Bote bana www.lobelavie.com hein site où il y a un monde entier où il y a une planification à mon vie papi gen kuna na Lyon a planifié déjà caméra www.com caméra www.lobelavie.com et vanda kanango te et tambola ka bongo mokili mobimba pona ko larsa bino ba réalité ou toujours kutana ngo tu vois ki bongo na commune ya ngalema na quartier maluika awa isika kuzali hein bande ba vanda kat nesika o ba benga ki numéro a www.lobelavie Otoya, tout la qui s'abîme, comment est-ce que secteur où ils allent, qu'on a moula ou bêta qui lobby na boutou, et ça qui va dégâts, si qu'on a dit que, en tout cas, on l'a mis, tout le monde, tout le monde, tout le monde, l'image en zéla, on dit, tout le monde, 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 tout Je suis allé à la maison de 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 la Boye soko mati boye ok directement tu ipen nzela nde yangoyo bongo boye boye ko kitati na pompage et lilobezali kaka ba bon service nzelo yo bala ta souci ba bon nzelo parce que bat moya ko lekezate mitu kezo kota te bo eza passe ba mapangu pe yango ezo pasuka alors moya ezate ko mbulo ko isinzela o eza ko mbulo ya kombe de jour et beti de jour Yango ndenzele sali mabulu boy. Ebuka niti na sekuna. Bana kutu mwende na omata doki tulo bila vi yo moko zo mona nzela ndenge zali nzela oyo ezala ki lobi ba ministre ba lekaki ba yandre ba lekaki me ba chinois o bango ba pesi musala soit disant société soki ya grec soki nini
tala ndenge basali balakisika ke sika ba ministre basukaka ne sika ba bandaka soki basala kinzela ombala moko mbele ba dega oyo ezati mais lokola bango bazo jela ngo bazo mona kaka bisika o ba mikonzi ba kosuka batala ka kinzela ezabwe ba continuer kana musala biso pe population tozozela bango na vote yo moko omoni toza deja enclavé moto nini ya malunga ekoleka awa soki toza na kaneti ya butu tokoleka na nzela nini malgré batiela biso hôpital yandre toko kende ndenge nini na moyen nini ya transport toko memata maladi yo moko zomona bazo lia bazo mela bazo lata baye bakete bazalaka na petit peuple na cité baza ko souffrir soki bako kanisela biso ne fiske pona nzela ekoleka malamu bokonzi na bango to welelaka na bango te me tozotala kaka bisika oyo biso tokoki koleka kokota na kobima na koteka bosi tozo vive vimo ya pasi nzela mabulu epai mayekuta kotambola eza to sali bemwane muvuma ozoki to ana besoin baya babongisela biso nzela po tozonga ndenge tozalaka to ana besoin penda ya nzela na mai to comprendre te nzela bachinois babande osala nzela basali na siku na malueka na tina régie depuis na papa ici na régie balas na ba TV uti nzolani de fili mais depuis batika awa basalaka babora mabanga mbula ya dembula ya beti ya pamba tanzania ebukani bosori 3e mbula beti seke biso sima pango yo pandjani pe ya piske batuna sekuna mai na sekita boye batuna sekuna kotama lueka kuna bamai ekutili bona ndaku baerosio esalami ya makasi tozoyi bate siko boule na bango eza nini bachinois bakosala to bakosala ya sute mpo bazoyi ata constante kotambola nezala linge sami bachinois baya batala bakangata bafoto baoleka te toyebi te siko guvernema na biso ezobule nini mpona nzela oyo nzolani tokomprendre te bulu boye eza avant bachinois baya baya osopa mabango nzela na biso ezali bien marge kobukana me ezalaki nango bien ke ton bayeba tomoni ke bayosopa mabanga tozali na kondima elike ezali ke nzela ebongi après ça on se fait ma banque faire balancer la tiki bongo baki va salir batasi kuna point c'est assez sida après ça batasi kuna va sisi na na likolo kuna tisko ba osala kuna mais biso koto banda va se faire ma banque la tika et le moment des boulots et bête qui des jours de débordé au bouka c'est quoi il l'a basu de osalani il l'a basu car oh na roro l'oba exacte so batiki biso boy iwa basa ba yo bouxer biso tira ce qui va être que ba osu ma banque ba osu de l'ango moi et que ba simba tout temps ba ko puta jana biso ezai bote ezai bote mais on a singa ba bungisa biso nzira Oui, merci. Je suis habitant de ce quartier. Et dans cette émission, tout le monde la vie. Vie en gros, tout le monde la vie. Souci à peuple athée. Ma banine, c'est là bien. Mais t'as la cicatrice commis. Même dans ma colotte, on a collé caté. Nous avons tous un azan à 4 ravins. Si koyo, tu as souka wapi. Tu as souka wapi. Ba konzango, bo konzango, bozo wela. Tu as lobé la vie, boy. Je vais vous donner un peu de temps.
Il y a un signe à la Kondi, un signe à présent à Bissau à la Gêne, je vais faire Kabila Kabangé, à la Bissau, à Nzola. Ce mot au sein de la moyenne, c'est pas coûté à la Naba Chinois, mais la somme à Nzela. La signe à ma casse, la présence à Bissau, il y a Bajen, pas aussi ma Bissau à Gêne, à celle à Bissau, à Balabala, Nzola. Et là, la signe à ma casse, la continuera à moi. D'accord, ma première continuera. Tu as dit que papa Thomas Louaka. Il est chargé en Bon, vous m'avez voyé. Ici, c'est plutôt vendu. C'est ça qui est au côté, papa. Hein? Merci. Vous dites que vous comprenez. Vous êtes là qui n'est là, et ça la mal, c'est là, ça la nuit. C'est là, en haut, et même sur mon avis. C'est là, un régime, c'est là, le bas. Pourquoi ma mère, ma situation, c'est là, au moins, ça t'est. Vous, les gens, les baïens, c'est ça la mal. Je voyais Bissangaï. Qui présente, monsieur le vendeur, on a un bon cas pour moi, il y a dit, qui présente, qui présente. Bon, c'est un bon cas, c'est un bon cas. Si vous avez un peu de temps, Ce que tu veux dire, c'est que tu as un terrasse, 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 tu as
mbele makama ikukuta te peut-être mbele kukuta te mendele polele polele babilo kibungi tokusala boni yo ina ta sel sel bisoi na biloko nyo nyo alovelingo wana maluaka na barbalo ngo numero 2 tudana maluaka na numero 2 ngoa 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 tuzali na maluaka awa na vinyu wali marodi kala filima ko to batwa me na biloko Tarande wat ban ma biloko boeche Biloko se boe ba mo ko so ni saka si ko Ni te ki to ke ni te ki to ki to chola Ko ki mi ba pale la Mi sa bone Na filme bi Biloko ba shinga bilo Bo ke ba Ba ta biloko wa Da mi kanda ma shara to baby si ko da mi si fo Mi si su bende Ba mbongwa e bungi ku dolo ba te ba mbongwa te ga Biloko e baby da lo ma to sina pale da to sali da per Mama shinga Mama shinga musiko Baba continue à biso l'okutele ki. Dernièrement nga na landi to maluwa ka lobi nzela ya njolana. Baba ndiko chama ka ba chema ka dami makambo sili. Nzela eza 15 km bo che 1 km. Ba lobi nzela esi. L'okuta ndengwa na tala tala. Tala banda ko ndenge kombi. Donc baza ba continue ba tute ba continue donc ba fanda kana ba bikona bangwa climatisé. 1 km bo sali 1 km 15 km tala ndenge bandiko pa. Peto ya baba chinois wana makambo bilanga to yewa ngwa kapo banjela te balobaka bakonzi balobaka ngala yebi Michel Manganga moi sugi chef sugi ya travaux chef de travaux ya grand travaux alobaka sous l'impulsion du chef de l'état nde banjela malueka nzola na ebongi sikonga pe na ina lobabwe sous l'impulsion du chef de l'état nde nda kunange dindi Nde a venu na biso e gindi sous l'impulsion du chef de l'état nde a venu baby ndaku na ngai e koti mai Michel Manganga alo aye bisa mokonji ye chef de l'état que sous l'impulsion na ye nde banda kuna biso e dindi bo elo fona e tsabino ka yangwa merci ya ota kuna ndaku dindi ke basi se nyo suzo mona bo biloko za sino ngodo zwa yo leka bo obuka yo Batu ba pete bloke bele awa mai bi maki ano soto. Biloko nonso eza libanda nyonso banda kutunda nsima. Oya nina chaîne. Biloko eza libanda. Ha? Aka tolo ba anga ke razo to lo na sisi ko moni bu nyonso. Oya komi se ni una fana. Mai wa. Olo bela di ta de sens ke. Sa ma tolo ka ya. Na lo bi ne za na kindi mbula. Ya mwana. Donc kama mike town na ego na kuti mai tundu na kaka ndaku kwa kenya mwenye mai bukani kuna vi bakani kwa zati mai kwa tanda partout donc ça de mon gros monde là donc tout comme abo de laki nonde makasi la la qui pété tout même ba travailler et ensuite ce qui sont monté dans ba quartier pour tu passer par là donc vraiment vous aurez regretté qu'à pas s'il fallait ce qui route principale qu'on a amené les au bachino au bandeau qui barre ça qui basse parce que dit bah car nous dit bah tu nous vois pas même vous l'avez ni moi que tu l'as su porter les actes donc d'abord fort on a vu ce moyen de rester là pour les actes qui a mis à bandeau ton beau zara qui ouvre putain là bas c'est le ton d'église il a ton longoli moi écoute église ouais église plein plein moi écoute église ah ouais zara qui donne moi parle au nom de moi parle zara qui passe au terrain mieux on a moins zone et on est parlé car moi beaucoup ne parlé donc moi ah d'abord zara qui a la casse casse Flair out on so they got your money there man that we ma poa que chole que yi to masua do ba na to mo to ke mi ta na de ki se to ni ma bele zero za ni flair asa e ba su ye ya mwana na mwasi asa na asa ke la ba mo bigi de ku na mi Mai, bolungwa kuna bana bolungwa batala. Mai ezoli na sikoyo, ekota deja na porte. Talaka botalo pangu ndenge zalaka. Mai ezoli ngekota na porte sikoyo.
na komi angamba ko na zindi poto poto nyonso ezinga na bandi obelela na ziba na mike bana bana nanga mike o musuka na mama na bango kuna na musuka zo bela na vuyé na bengi ba voisin baye baye ko zwa bana ba bimisi bango na lupango wana lupango place ocho filmé lupango ya nini ya ya église bana ba ke kuna biso ezalaki moyete awawa to bandi suko ko panza na bibesh na bandi opanza mai kwe kele awa awa ku tutochaka biloko biloko totera mwa biloko amike mwa ba biscuit ochaka na kati awa soko ko filme ti na kati kuna nyonso zero ango to bimisi libanda awa awa donc eloko nde ezopeza biso pasi nini ba chinois ba sali nzela batiki basundoli na propre sort donc oleba ya basala ba kanivo batye biso na ba difficulté maye banako kende na mona venu wana e banako kende bien parce que kuna basala sala ba banini balona lona ba bambu bandakala mais ko sala bango baye ko sala tiko batiki kaka maye ko lota boma li bala banda kuna yango ezo boma batu awa awa kita na se koto yo bibembeza soko ke lupango ba voisin awa eza na dispensaire moka okomona ndenge ezali papa donc déclaration na biso ezaka kaka batala baya kaka basala ta ba kanivo babwaka maye kita kuna na venyane mesala na ngwe ke bwaka na lukunga. Merci. Merci. Tu connais mon nom, mais n'a pas mis coussé. Vous allez provocation, ma chinois ne va pas te faire de qui bango ba bon sanano ba canalisation à mai. Ba ye ba weli kaka kuna na se kotoyo soa yipen. Bon malibala mai nyon se kiti et ye direction ango yango. Il fallait ba canaliser. Batia barrage koto yo mopanzi comme ça ma yekota na trou na ngo ela na ma chef lor ma nyonso e de bo tala na ba biloko na na malue na quartier malue ko ba yai ko sala prince na ba sinois ba yai ko sala prince ba kamati batiki ba sali prince ba bwaki mabanga sima balongoli basaki biso to tiaki na pembeni ya nzela batiki biso ndenge wana quartier mubimba ya malueka o ya malueka balabala mateko ngowa to bebi na zelo zelo ekoteli biso mai ekoteli biso na bandako bandako ebukani basala noki baya kotia karnivo noki bazela poso oyo te biso tozobeba zelo etondi awa mwaya kolongola eza te soki mbula msusu ebeti lisusu lisusu ebakami lisusu baya Chinois,
Senti à l'élo oyo to kitaki bongo a na quartier maluka na commune ngalima to laxa ibino commerce ke nzela o ba chino ba bande ko sale bukani na ngol susu ekute o la sabino commerce ke mbula o ebeta ki wana kaka ne mbule bukin nzela ekote la ki bato na banda o bomoni bino moko biloko ndenge bini libanda zelo ya ko bato nge carrière kona osinga na ba konzi ya mboka bubungisa e sala bien biso ba kololo pango nga kololo pango zwe matu na laksibino ba image o etika les abino nde brosa bana ya poto mokimo bimba na si na kumi na ngana suka ba mbote na opisa kana movie papigen kuna na Lyon Mike Sona kuna na Maroc yondo simi su 3W to le Belavi kuna na Maroc ebi ke site o ezala ka partout dans le monde ezate lo ba site ya bikoro ezala ka awa na quartier yo omonya ngusu na quartier tuna commune kuna te ba site ba poste o eza site o yibani nga kololo pa nguna lobi songo contredire nga kende kuna papigen kuna na Lyon a kosikio ba mbote na ngasu na pesi na David Gain le prophète wa simbi mokonzi ya kanya te ba prophète nyo so panzi ana kongo buyo sambu kendo tunaye a kuibisa ba mbote susu na sima kamera to zaki bongo na grâce hein etuyo na lati brassard mikolo na ndenge ya tembe hein oboye ya otuna nga na kosikio bebe Gedeon Ngeso kuna na Franceville et na gabo bambote, auditeur ya papa na ye. Ngana bino tomonani na numéro 4.